chroniqueur. Hein? Un chroniqueur. Ma provocation. L'État bozoyokat. L'État congolais. Tant on a tumba zamba. Oh Denilis. Est-ce un chroniqueur? Tout yonde muta chroniqueur. Mais you posa youtubeur. Nana za chroniqueur te. Nga inde bino bozo invité nga. Hein? Tant on mutu za commandé liste chroniqueur. D'abord le papier signama. Et la signature était manque de respect au procureur de la République, du procureur général. Il y a mon lettre, on les a signés. Au liste, voilà. Au mon signature, là, c'est. Authenticité, ça dit. Il y a mon signature. Et puis, copie pour information, ils ont que n'est pas procuré. Au moins, la procurée, non, on a. Oh. Hein? Nabia, au Yébi, nani. Fidel Castro, maman, ça, là, normal. C'est une histoire à pasteur Mongo Bakomo Lukisaye, ma vie de recherche Bakangaye. Parce qu'un pasteur qui se comporte comme un païen, plus que même de païen. Pasteur Obama n'a qu'une boîte, pasteur Obama n'a qu'un boyer, boyer tout ça. Nous sommes à Béyende à Latiango. Au comique au Simbana Batoa, l'État, mais l'État est en Zambie. Kokoma boy bana bazé belé mais ka mwana na yo ayela ke ba bombo abinga kai mwasi na nga mobali na ngai asombela ke ba kai donc koko wana bana nyoso ba ko fanda na bandaku ba ko binga na bango na école mais mwana na yo wana akolela mbonga minervalte ako buma na bano yemo kwa butsa bomi bango nsala mais mwana na yo il fallait. Ce sont des signes où il faut faire très très attention. Il y a beaucoup de pasteurs même qui osent baso mais mabana nzambe na perdiction au bango moko baza ba voter au bango moko ba réclamation ya kindo ki a famille zo réclamer bango tant yo moko de choses ya kokangama o kokango la batu ndenge ni. Maboko na yo na yekoli na kelasi na yo. Je te prie, ouvre les ciels. Parle, nous voulons t'écouter. Tout ça n'a pas ça dans mon limo. L'obé la biso assisté, biso na combo à Jésus. Nde tolobi. Amen. Si quand Zamba Pambo la binus, quand Sobozo la biso na tango yo, mbote na bande kono Sobozo la biso, boza na Europe, na Asie, na Océanie, na Amérique. De partout, c'est qu'à Bozo la biso, si quand Zambé a. Pambola Bino. Tozo continue na milulu na biso ya prière non-stop au tozo loba. Vaincre la sorcellerie de la maison de ton père. Vaincre la sorcellerie de la maison de ton père. Et aujourd'hui, on va parler sur le marmite satanique. Briser les marmites sataniques de la sorcellerie. Briser les marmites sataniques. Kobuka nzungu ya kindoki ya bondoki. Ya famille à tata to ya famille à mama na biso. Yambo ete to bandana ningi ba pesa biso témoignage oyo mona nde kwazala ki na sorcellerie oyo abongoli mutema o nde kone ya mwasi azala ki na Londres a to sakola ki pona ye e na yebise ki mutazo bunisa bino za na kishasa kombo na ye boye komone boye to keto luki nde ko Gilles to kote na parcelle familiale on a prié on a fait des services aujourd'hui nde ko Gilles azala délivré pe ba nde kone nyoso baza délivré bo landa makambo a lobi. Que Dieu vous bénisse. Bon, étape, c'est tellement moment où yo bazo formé yo. C'est un dengue yo za prophète. Oyambi frère moi quoi za païen. Oyambi il faut bander na affermissement. Alors moi na affermissement, ok, au pessier baptême, titi. Ezaba makambu yo sala ko ebi yango bien ndenge moko pe na monde na biso er bazuyo ba pesio kindoki tango ye il faut bazwa esprit ya bomoto motema ya bomoto motema mawa ba longoli yango ezala o ndeko na yo o koko na yo o papa na yo o yaya na mwasi so ba ebisio boma mawezate sikoyo yo obandaki penda ko boma ozwa na kindo kyango ndeki nanya pesa kiyo ango bon ngai na bota mina fami ba chef coutumier oui. Koko na biso azalaki chef coutumier
nde ava kufa lokola bandai ko linganga mingi yango na profiter na lobana yo ozo kabiso ozana bana ezana koko moko famia linganga mwana no makasi il faut faire attention koko mo boy bana baze bele meka mwana na yo ayela ke ba bombo abinga kai mwasi na ngamo bali na mwasi na ngai asombela ke ba kai donc koko wana bana nyoso bako fanda na bandaku bako binga na bango na école mais mwana na yo wana akolela mbonga minervalte ako buma na bano yemo kwa botsa bomi bango nsala mais mwana na yo il fallait ce sont des signes où il faut faire très très attention koko na biso abando linganga mingi avant qu'on faisait qu'il n'allait le bamba bande ko ebisanga ke yo atana zate il faut bande ko surveiller libota mobimba yo ndengo zawana na famille mobimba kubanga mutute donc mutapesa yo kindoki za koko na oui donc mutapesa nga kindoki eza koko na ngai azaki chef coutumier esa kufa donc bino bobande ko boma batu to bobande ko sala nini. Bon, na famille na kindoki onga na zaki nango ezaki penza ya koboma te. Ezaki juste ya ko botola mabala batu, koteka betwala batu, ko bloquer ba chance ya batu. Mosa ko bala, meso komi na ndako alibala, to bande ko bloquer ndoki nyoso abomaka. Ndoki nyoso abomaka, ko yo bande ko boma te ndenge nini. Ndoki nyoso pa dala ndoki makasi fo. Mais yo lobi ki bande ko boma. Mais yo ebisa kinga ko zana misala o sali na fami. Omoni awa tozo témoigner. O comprendre? Et il faut lo ba vérité parce que awa zo témoigner ndengo zo témoigner zape ke zo biki sa bande ko mususu. Moni mama Colette za ndeko na yo. Oui, mama Colette za grande sœur na ngai. Baboti bino combien? Baboti biso au nombre de 7. 7 deux garçons, 5 filles. C'est ko mari de nuit o bango ba mona ko abenga na mabale za ka izalaki nani? Bon, mari de nuit wana na lingina arrangé eloko mo papa outi koloba. Batu baza na conception ya mabe. Kindoki nyoso ezaka ya koboma te. Ezana kindoki mususu bapesa kindoki po mona kama kila ya batu. Meza kindoki mususu alia yango po aboto la betwali ya batu. Exemple. Omona papa mo bwe pour à protéger fonction aye au moins à comment saler la maille la bana au moins à papa wana a na mbongo azana position ya bien mais na kati ya ndaku na ye au moins azana bana kizengi nini nde kwa lobi bon yaza kina kindoki ya kobate la famille azaki na kindoki ya goliate mais na kindoki na yona ya goliate esenga ki poza la fort. Pour battre la famille bien, il faut jouer à l'étoile, il faut saler la mabota, il faut jouer à la balle, pour l'esprit n'a pas la makasi pour battre la famille bien. Aux hommes, on a kendoki, kindoki, malam, ils ont raté. Kindoki, nous sommes à kindoki. Il y a beaucoup de gens qui souffrent aujourd'hui à cause de la sorcellerie de leur famille. J'avais dit dans le livre des cantiques, la Bible nous dit ne prenez pas bota la tête pour sonanga ya mwindu. Parce que c'est le soleil qui m'a brûlé. Pourquoi le soleil m'a brûlé? Ce sont le fils de ma mère m'ont rendu esclave de leur vigne. Et ma vigne à moi, je ne l'ai point gardée. Alobi boye, ndekwazo le la lobi, bota la mouindou nangate. Ce qui n'a commis la situation, oyo, et ça pour moi et tumbinga. Moi et tumbinga, pourquoi? Pour bana ya mama nangai, ba komisinga esclave. La sorcellerie de la maison de ton père ou de la maison de ta mère et koko misayo esclave vu mobimba. O koufi o sali le côté, o koufi o tiki bana pauvre, tant moussou po koufi o tiki bana te obotite o balite. Il y a beaucoup de gens bazole qui sabatan wana. A komina age poussa ni espoir e keyi, a botite a balite. A somita la père a soki na koufi, na kotike la bana nini. Sorcellerie mais ma ka pauvreté, sorcellerie mais ma ka blocage, sorcellerie mais ma ka freinage. La sorcellerie de ta famille fera que on avance té. La sorcellerie de ta famille fera que on za la likolo, bandi likolo, mosuki sika kanase parce qu'il y a des réclamations de la sorcellerie de la famille.
C'est pour cela que j'avais dit dans le livre de Genèse chapitre 12, Dieu dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de la maison de ton père, de ta patrie, de la maison de ton père, va là où je t'enverrai. Je ferai dans ton nom grand, et si go okoma. Je rendrai ton nom grand, et si go okende. Tu seras une grande une source de bénédiction et si koko kende. Je bénirai ceux qui te béniront et si koko kende. Awa nanda kwa tata na yo, moye okoma source à bénédiction ezate. Nzambe azanzambe, omnipotent, omniscient, omniprésent, tout puissant. Akoka ki kobuka pembi sale lo yanda kwa papa ba Abraham, pe akomisi Abraham source à bénédiction wana. Mais Dieu dit, sors de la maison de ton père. Sors de la maison de ton père. Lelo na pokwa lelo. Ndengo zo landanga. Tozo buka kindoki ya famia bo tata pe ya famia bo mama na. Aussi longtemps que okobimate, tu seras toujours bloqué. Ndekwa zo misabisa lobi que il y a des choses qui se passaient là-bas. Batu bazo zoa, bazui ba mabala ya batu, bazui ba misala, bati yango na kati ya nzungu na bango ya kindoki. Et bazui esprit moko basali sacrifice. Sacrifice wana ba tche esprit wana ba pesi esprit wana sacrifice pour esprit wana koma makasi ya ko contrôler bango et tant basali sacrifice bango na nzungu na bango ya kindoki basala kanini ba chaka esprit bazo benga tourbillon to pe tour de contrôle et tour de contrôle wana zo contrôler partout ezalosa na Asie na Océanie na Amérique makambu nyoso zo sala esprit wana ba yeba kango biso to benga kango na teologie benga kango esprit ya recouvrement satanique. Et c'est un esprit où ils ont tambola, qu'on soit d'informations, qu'on recouvre. Ils ont d'informations. Et pas maman Janine, et pas papa Antoine, et pas papa Miché, et pas papa Nan. Aïe, bi ma membre n'y a sur la famille naïe. Quand c'était que le col au botan, moi, dans les États-Unis, tout botan, en France, tout botan, à Kinshasa, tout en Moka, n'est bon de la famille n'a bino, bah, yébi, yote, n'a pas nos anango. N'a moi, il va ressembler à l'assemblée, mais n'a n'a pas d'esprit, bah, yébi. Parce qu'il y a un esprit, il y a recouvrement satanique, où est contrôlé, à Batounio, soit partir, il y a cordon. Ambilical. Je dis souvent qu'il y a un cordon ambilical très efficace où il sangisaka batunyo sona ba ancêtre na ye, où il sangisa mutunyo sona ba parent, topé barrière parent na ye. Il y a un esprit, il y a un cordon ambilical très efficace où il sangisa mutunyo sona ba ancêtre na ye. Et yo zo landanga lelo na lingi na ye bisayo que singa wana yango ndelo lelo tozo kata, pe tozo bimisayo na nzungu akindo ki a famille na bino. Pourquoi Dieu avait dit à Abraham Abima? Parce que dans la maison, il y a papa et Abraham, il y avait la sorcellerie. Et Zaki na Iran, kuna na Mésopotamie. Bango bazaki na vrai Dieu te. Bango basambe la ranzambe na bango. Yango nzamba zo la Moussa Gédéon na Boutou. Azo yebi sa Gédéon, Gédéon la Mouka. Kola la te la Mouka na Boutou. Osa vaya héro. Mais pourquoi ma vaya héro la Mouka? Bouka nzambe ya bike ko oza nanda kwa tata na yo. Soki obuki yango osali hotel ya bien. Yango wana na butu ya lelo tozo telema. Tozo buka nzungu nyoso ya bondoki. Oyo batia na ba fami. Na ba nzungu wa kindoki bako maraba kombo wa batu. Yango wana priyera lelo zo sambe la pambate. Priyera lelo zwa kombo na yo. Zwa papier. Zwa deja papier mama. Zwa deja papier papa. Koma kombo na yo. Koma kombo wa banano. Ndeka tote ya bo zwa papier. Zwa bik. Koma kombo na yo, koma kombo bandeko na yo, koma kombo bana na onyoso na papi wana. Parce que yango ndo zo sambela, manda rabasaka ya baba sharabasi. Rema sanda kaya baskanta labrada karabashandi da badagedaba. Gédéon la muka na butu. Abuka nzambe ya bikeko wana lelo, marmite nyoso ya sorcellerie. Nandaku ya barekabit pezalaki. Genèse chapitre, Jérémie chapitre 35. Obandi na verset 1. Nzamba yebisi Jérémie kende pa ya barikabit. Yebisa bango ba melavin. Nzamba Jérémie akeya memi bango ne. A memi bango koutou neglise. E siko bango zwa délivrance. A ton diseri bango pe 20. A pesi bango ba mela. Balo bibi soto simba ka 20 to mela ka 20. Pourquoi? Parce que papa na biso alobaka. Ke boko mela 20. Boko simba 20. Boko lona pe bilangate. Pourquoi boko lona te? Boko tonga pe banda koute. Boko fanda na batante.
Pobo umela. Oh my God. Nanzungu ya bondoki ya barekabite. Ya famille ya barekabite. Ezala ki ke. Moutokol me la vente. Or le vin rend la vie joyeux. Le vin symbolise la joie de la vie. Moutoko vivre sengote. Na ebite nanzungu ya bondoki ya famille. Na bino baloba nini. Ezala banzungu ya bondoki ya famille. Moussou baloba ke na famille. Moutoko balate. Ezala nenge moko pa frère oiseau pe sa témoignage. Oh comme on est frère Jules. Alobi mama. Bango na famille na bango na nzungu na bango bachaka bilembo balobi ke na famille muto balate soka bali robota te e bango nyo surtout ba balite kaka moko bali bazemezo longwaka pourquoi parce que esprit wana ya recouvrement satanique ezo kenda te sika za kuna na Londres e yebi ka zui zemi e koti ke le 1 mois 2 mois après ye récupérer ka mwana e kena ye ça un esprit puissant o ezo détruire ba vie abatu o ezo détruire ba commerce yango zo remarquer que bandaka na ba faire bien mo comme ça va faire nous na soukate yango zo remarquer que bandaka ba démarche a musala bien ya mukanda bien mo zwaka yango te pourquoi parce que cet esprit là et ko yapre kota complication et ko yapre bengano na libala et ko yapre détruire ba faire na yo pe détruire makam na yo et aussi longtemps que toko benga esprit wana te et aussi longtemps que toko tumba kombo na yo te oyo chaki na nzungu wana tout ce que tu vas faire eko simba te pour makambo simba pour makambo tambola il faut bandali boso ko benga na esprit wana ko tumba kombo na bino o bachaki na kata nzungu wa bondoki ta la famille mobimba pour bo vivre longtemps bo fana na banda kote donc bo tonga banda kote bache bango na instabilité donc bino na vie na bino boko tonga banda kote pe boko fana na banda kote muto ko tonga ndako ko vivre longtemps te bino na vie na bino boko mela 20 donc le vin c'est la joie quand la Bible nous parle de la du vin on il faut mona directement la joie donc bino na vie na bino boko si mais sengo ya vite et sengo na bango ya vie kei oh my God muto ko lukazo alongole atombole sengo na famille ya kokufa mobe konini bache na bino na famille lelo tozo telema tozo buka nzungu wana fo bukana et lelo prière lelo na buto ezali zwa papier koma kombo bande konayo koma kombo nayo koma kombo bana nayo koma kombo batino sa famille no baoza na bango na mutu bande ko botamina bango propre bana nayo na bana ya bande kono soki koza possible koma yango deja na papier et tozo sambela lelo ndengo zo sambela sikoyo ndengo po kola mukana 0 heure na papier na wana na maboko papier wana toko tumba yango mukola samedi eza na batu ebele samedi wana ba kubenga bino ba bisi bino mutetela sali ya vc mutetela kufi mutu boya beli liboma mutu boya makambwezo salama papier ozo koma sikoyo to bando sambela pona ngo chaque jour soki kaka era priere bandi na 12 heures obimisi papier na tambola na okena ngo musala 20 heures obimisi papier na era priere koki obimisi papier na 20 heures obimisi papier na soki kato sisi priere a 20 heures na bando yamba obengi na yambi to sambeli na papier na obengi na yambi to sambeli na papier na soko bengi ngomo na yambi te seke nana mutu muso aline ko lobate ke papa zo yambate na sana mutu muso aline soke sili na rappeler yo mais fo benga pona yeba yo benga ki pona rappeler yo que mon dieu vous bénisse to zo ke ndeko tumba mi beko mo beko nini ba loba ana tanda bazo komaka ba pesa biso non témoignage to landa témoignage moko na sima to kozonga koma kombo abana koma kombo bandeko pe koma ba kombo ba tunyoso toa Nzamba pambola. Bonjour Ndeko. Bonjour papa. Boni Kimia. Oh, le baki sou kombo nani? Kombo nangai frère Gilles. Frère Gilles. OK. Frère Gilles, nalingi un peu yipsa bana na Nzambe ofungola bana na Nzambe yo lobaki na biso que koko na omuta pesa ko kindoki. Ezaki bongo? Oui, ezaki bongo koko nangai. Apesa o kindoki, mais apesa o kindoki yango ndenge nini? Bapesa ka yango ndenge nini? Kindoki yango bapesa ka yango ndenge nini? Koko apesa nga kindoki avana botama. Oh, donc apesa nga kindoki déjà na katsa libumu. Oh, panda ke mama zaki na zemi na zalaki déjà initié. Kobusa na te lobi na lobaki ke kindoki na ngai eyaki kobanda na age ya 22 ans. Déjà na libumu na zalaki déjà initié na zaki na na conscience te. Donc zaki na sorcellerie moko inconsciente. Oui. Mais er na koki si 22 ans nde koko ayelinga siko na bomoto. Na zu conscience a initié ngai do akoti singa na monde sorcellerie. Sikoyo
yona koko na bino na monde à sorcellerie bubande ko lia batute bubande ko bomate ndengo zolo ba sikoyo kindo kina bino zaki ya nini bubande ko saila ngo nini bopumbo na bino kana butu apamba kindo kina biso ezala ki penza ya bomate ndenge na lobe lobi me kindo kina biso zaki ya ko bate la famille pona to bate la famille bien to bande ko botola ba mabala ya batu to bande ko zobe etoala batu to bande ko zoba chance a batu ezaki na nzungu moko na niveau ya village ne to bande zoba biloko wana nyoso to tsango na nzungu wana to kende malembe oui olobi pona bo bate la bien bo bande ko zoba etoala ba mabala na ba mabota oui ya batu bozozo yango donc eza esprit na bino wana eza na nzungu pweza la makasi pwe pesa bino makasi ya kobate la bato oui. Ifo bozwa lisusu ba mabala ya bato ango wana oui. Ba mabota na bango na betwale na bango po bobate la bango oui histoire oyo tina zolo banana passe na mtema parce que famille nyo kwami bande konanga batamboli trop ba souffrir paso ba bande ko mona ezaki ngande na zaki a la base na yango ezaki na esprit moko Outre bande kotinda esprit wana to bando bien ngo esprit ya contrôle to bando bien le roi tour de contrôle o yozana Congo o yozana Afrique o yozana Poto dès que eloko mo ya bien lingé sala melayo to kotinda esprit wana to botoli elo mo lingé ko melo ya malamu donc soki na landi bien appartient nzungu na bino wana ya famille oui. Bozoye bakye na minitu eloko boyelinge salama oui. Libale linge salama oui. To mutu bwazwizemi oui. Esprit wana mutezo kende kozwa yango mutu molinga zo musala me nzungu angweza akina mboka oui. Yo ana kishasa ozoye ba makambo yele kana nzungu angonde yini papa monda kindoki iza monda osaba jete na kozala na fandi awa na kishasa ndina za siko na kishasa boko kanisa na lali orke na lali te na voyager c'est que bande kono ya basi o bande pe ko kende la bango kuna na poto oui na bando kende le bango na comme voir même au bal na bango a butu to ko tsa ba trouble na banda kuna bango mabala dans monde a sorcellerie za mondo yo te en tout cas papa merci merci penza pour na délivrance to zonga nan mo mke bande ko bino bozo landa bozo yo kande kwa zolo balobi ke ye kindokini zaki ya ko bomate mais kindokini zaki ya ko batela kaka ye mo muta obatela poazo makasi ya kobatela azui ba etoile ya bandekone ya basi azui mabota na bango bazo bota te bazo balate a compliqué famille po batela bango ayibi ba etoile asko bozo vivre pourquoi ozomona kindoki oyo ya so kindoki ya bien ezalaka te kindoki nyoso eza kindoki il y a des choses qui se passent dans nos familles tozo ye baté ba auteur na yango eza ba biloko aboye Baba les oyate, ma beauté zoyate, les lo malade dobi malade. Alobi que esprit wana ezali ko surveiller. Bongo hein? Oui. Ata mutwaza musika ezoye ba ke mwana bwa botami, oui. Mwana bwa linga zwa, mwana bwa linga sala boy. Esprit wana ya contre, ya tour de contrôle. Tour de contrôle. Ezo landa partout, ezo contrôler famille mobimba. Oui. Siko ba mabala wana bubande ko zwa, ba mabota wana bubande ko zwa. Nyose ba ndofa na kana nzungu wana. Mabala. Misala. Ba classe étoile ou promotion lingé koya nyoso ezaki na kata nzungu wana ilomona lina baki sabande ko basi il faut bo faire attention na ba usage intime na bino mabala ya bande ko na biso tozangu ndenge nini ezaki mukolo moko na ebite sona kotanga kombo nde ko na ngana mwasi eh kotanga kombo te ye abeta gazona ngai Na ebisiye, yolo ko beti gazona ngayi, vina yo, omona bola mute. E erer ni na sala, a itiliza bandi jenik na ye. Na plasa proteje ango bien, ye akenda abuaka ngo na poubel na katsa lupango. Na kenda na rekipera ka bandi jenik wana. Na kenda na ngo na mondi na biso, nde plasa to komplika ko bota na ye. Si lelo abotate vraiment vraiment bandeko tozoyoka ozomona makambele kaka na monde a ténèbres ba mabota ba bandi génique ba sous-vêtements yo moni sous-vêtements bungi
otika ki ngona douche e bungi après yo komona ngo soko disparaître ndenge nini oyo komona ngo ndenge nini to ba ke ba saneli ngo après bazongiseli yo ezana ba biloko e belo to négligeaka yango ezo détruire ba famille et ba biloko bo esengaka po esila foka ka nzungu wane bukana oui nzungu wane ko panzana nzungu wana po panzana koko na biso na mondi na ye ya bundoki asala sacrifice moko sacrifice wana nde sala ki ke akbanda ko contrôler famille mobimba ti ayotikela nga pouvoir nzungu wana tota même esprit moko na katsa batu umona ezaki na demon moko demon to benga ki demon ya resistance soto tindie na vya mutu attaque église ata pasteur atei ata pasteur alobi batu ba semé demona da so côté lio okoko semete pourquoi parce que na monde na biso to yebi na sima ya sacrifice vya muteko changer na sima sacrifice vya muteko pambolama na sima sacrifice vya muteko fongama siko biso to koya to boke lio demo wana ya résistance ato yo ki mate ye touche yo ato yo ki prophète nengo zabo yo toki demona da lo ko la fandi to permettre yo to sala sacrifice c'est que ndenge ko bino bo sala ka sacrifice pona nzungu na bino oui. So ki pe muta sali sacrifice oui. E ko panza nzungu wana to e ko bimise na nzungu wana lo ko la to yebi ke so muta sali sacrifice e bebi sa misala na biso ndeze lo ko yo to lingara kutute to linga kate mutoka posa yo sala sacrifice go mbote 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 vraiment mbote bandeko bozola ndanga esika kozwami vraiment nga abino pasteur Sandri na epelo ko témoigner bola mo nzambe ya prophète Michel bola mo ne vraiment on nzamba zo salela ya makasi ya makasi on a moni ba témoignage ba de belé ba zo pesa ba ba biki na cœur dans malade vraiment mon tonko bikaté mais na moni ba biki na sida nzambo salele bango bikamwa on a moni na misu donc vraiment nazala ki wana ko mona bola mo nzamba tandis que ngape na ki na problème vraiment oyo e ba ne ko le kata e belé donc na boti mona di bosse ko sala 5 ans e ou me li vraiment na zo rasu sous zemité na kangamara le sous tepe na zo régler té mais na wande ko ya toujours na totala ba témoignage ba bazo témoigner ba ba bota kate bazo bota na zo mona na misu na ngal bola muza bazo salela bango ngape na zela ki toujours wana na ko ndima nyoso banda 5 ans wana vandi toujours wana na makolo toujours ya prophète Michel na zo mona bola muza ngape na zela ki kaka wana mais ya ko sala mes jours moko na église ya ki na kilt papa mouswara mosakole prophète Michel pangusi mutoki na ye atiki likola cher ngape na boti ko ndima wana na zi papa mouswara wana bande ko na sala ngolo ko la linge tangu na sala loko la linge bande ko na nga muta a regla ka teta e belé na ye kozonga na ndaku na ye komona na regler na kamu na mwe anzamba Michel saleli nga ngolo tangu na regler nde ko na nga na bandi susu kaka mwa wana nde ko na nga na ye ko kangama na ye ko koma na zemi lelo na ye ko bota mwana kombo dibi na grâce à bola ma papa na zo mona bat babala ka te ba famille ba reclama ba boya apa bulibale ko sala mate ba sente na bango yo me ba ko bala yo te me na ngolo anzamba prophète Michel biso to ba reclama ba boya libala na ye ko bala vraiment religieux ti civil donc na mona te témoignage te mele ke belende ko na nga donc bola mo nzambe oyo lelo na ye ko koma pasteur pona grâce à nzamba prophète Michel prophète Michel donc bola mo vraiment eza ebele yo pesi koza bola oyo tangu nyoso zala nzamba osunga opa ko salelo ya mingi esi koza linde ko na nga nazane secondaire mo eliki na zo kuta bisu kota la mingi parce que eza compliqué mokolo ayambaki il n'a pas la télévision à mon prophète à tout prophétiser il parlait la même à prophète quand on avait les prophètes à l'Oignaka au bout de la manade n'a ni n'a pas la qu'il a prouvé mon corps mais il m'a dit qu'il n'a pas n'a pas un goût à la bichette donc il voulait un mouvement et avec ici n'a qu'il n'a pas la qu'il n'a pas la qu'il n'a pas la papa et à l'Oigna mon fils panda on au côté d'un niveau à lui le banana le bâti à ti à toi à lui ti à ti à lui à quoi on a le banana ti à lui au limite ça mais on a ça à l'ordi
Nezo salama tala makambu mamo azalaki na bandeko bayaki na maladie ya sida Jésus-Christ de Nazareth abikisi bango ndeko wana bomoni ya mwasa bandeko botate azali le pasteur na communauté église de la mère puissante de l'éternel Sandrine Molebe azam marié nzamba bikisa ya pesa ya mabota na ebite problème ni nezo tunisa yo Yesu na biso azali capable ko pesa solution na ba problème nyoso omoni papa na biso bandeki ko azaki na problème ba puissance sexuelle nzamba kangoli na ebite problème ni nyoyo o nzambe na biso ko lemba oyo komi wana yango to osambela na si mutu nsaza deja na papier na ina maboko parce que tozo sambela lelo tozo tumba tozo koisa ozo ndenga ozo sambela andima ke ba kombo ya bande konono sezo longwa eza na bato ebele ba chaye ka kamvutuma sala ka berere ko ke n'église eza koza la délivrer tant ozo ke n'église fo luka délivrer il y a beaucoup de pasteurs ndenga na yo histoire a pasteur mongo ba komo lukisa ye ba vie de recherche ba kangai parce que un pasteur qui se comporte comme un païen plus que même de païen pasteur ba mona kena ba boîte pasteur ba mona ka eboye boye tout ça nyoso ya mabe yende alati yango okomi ko simba na bato l'état mais l'état est nzambe tango komi ko simba l'état na nzambe Yesu adolo ba ya César bo pesa na César ya nzambe bo pesa na nzambe il y a beaucoup de pasteurs même qui osent bazo mais mabana na nzambe na perdiction o bango moko baza ba voté o bango moko ba réclamation ya kindo ki a famille zo réclamer bango tango yo moko de choses ya kokangama o kokango la batu ndenge nini que mon Dieu vous bénisse nazo pesa sujet de prière au sujet de prière ozo sambela yango pendant 15 minutes ozo beta maboko simba papier no na maboko ozo tanga bakombo ba to anozo bimisa bango na kindo ki a famille na kindo ki a famille na nzungu wana fwe bukana nzungu wana fwe kweya nzungu wana fwe kweya nzungu buka nzungu wana kweisa nzungu wana ozo neutraliser nzungu wana bakombo na bino bakoma esika no so batia bakombo na bino ezo kweya ezo bukana bondela soko sirisi ko sambela obengi ngai awa na tikio na prière pendant 15 minutes soko sirisi ko sambela obengi ngai numéro nangeza plus 243 84 0 87 52 21 plus 243 84 0 87 52 21 ko benga ngoko zwa mtu msutu ko zwa le prophète ya yemoko toko sambela pona benga nga to clôturer prière ngana yo ensemble que Yahweh Sabaoth vous bénisse sambela kweisa longola kombo na yo kombo bana no na nzungu wana tobondele na kombo Yesu que mon Dieu vous bénisse. Bien aimé dans le Seigneur, que mon Dieu vous bénisse. C'est moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kinga Sitia Mosakoleza na mboka. Nanga juste n'informer yo Jésus-Christ de Nazareth m'avait dit que tout ça la 4 jours na peuple na ye, il y a service, il y a délivrance pour na ba famille, où ils allaient vaincre l'esprit de la sorcellerie dans nos familles. Kolonga muli mwa bondoki na libota. Omoni kindoki ya famille côté ya botata pe ya bomama yango esali ke obota bana bizengi ozo botate libale zoyate musale zoyate mukande zoyate olota akakoza na kishasa impuissance sexuelle tension cancer ba sorte nyo sur malade zo tungisa yo c'est juste parce qu'il y a un ezana
puissance moko maléfique ya bondoki na sima na yango olotaka bando tozo melisa bana obotaka ba sirène problème nyoso za nango derrière chaque esprit derrière chaque situation derrière chaque maladie il y a un esprit derrière chaque situation derrière chaque maladie il y a un esprit et Dieu m'a dit tout ça la 4 jours il y a prière tozo le bango prière non stop tozo kweisa bondoki tozo kweisa bonganga tokozala chaque jour en direct awa à partir ya 6h juste 12h pe 20h 6h 12h 20h tokobanda mukolo ya mercredi jeudi vendredi pe samedi mercredi oyo jeudi oyo vendredi pe samedi tokobanda ko jeûner chaque jour de 0h à 12h de 0h à 12h mercredi de 0h à 12h jeudi de 0h à 12h vendredi de 0h à 12h pe samedi de 0h à 12h kozangate c'est moi votre frère le patri le prophète Michel Kanyong Akingasi na invité yo yo paye bisa bandeko tokota na programme pour na problème alibala na yo problème à mabota na yo numéro nangeza plus 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 na bandeli plus 243 84 087 52 21 au kota prière au peuple obima na témoignage que mon Dieu vous bénisse comme langa déjà tinda sije na yo mercredi na 6h tobandi que mon Dieu vous bénisse. Je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to za nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté o fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki. To pesa ki avance mais ti kalindambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe ba koma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, y a osa nan gonga moko. C'est pour ça qu'on a lancé appel na bananyo swanzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batunyo so baza kya sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tukanga mina université. Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour nous battre, balingi va contacter Bissot pour nous détailler mon sous-sous. Il a plus 243 89 72 32 229. Zamba pas la battre, nous sommes pour assister Bissot. Merci beaucoup. De santé nationale puissante chez Docteur.